Merci bana na Nzambe bapona minankolo bana libota na Nzambe ilaka ikoki ete yawe Nzambe na ngoya nyonso alinga lobela yo nini oya bongisi na tina na kubikisa bomo na yo basante na nkolo yambo ya biso kokota mabondele na biso tolingi koloba ete tolite na biso koloba ete ezana bana na Nzambe mingi bazali kozimbisama kokosama et pas moloki Satan. Na minito Satan a bali ko changer ba stratégie ya kozimbisa bana na Nzambe koyebisa ete omela masuba ofungola Biblia okomona suki na kati na Biblia bongo ocha yango na mai oyeba na komela yango ba santu na nkolo Nzambe oyo akelaki likolo na se aye koyebiso landa litea ona bokebi nyonso oyebaki Nzambe ya mibengaka Nzambe na zuwa. Amen. Amen. Tobondeli Nzambe yambo ya kobanda matea na biso. Merci kolona kimia, merci yawe Nzambe na mose. Nzambe okelaki likolo pe mokili olobe na bana bato Nzambe makama minene yo mibengaki Nzambe na Abrahama, Nzambe na Isaka, Nzambe na Yakobo. Lobi bengi Nzambe ya Mungu na yo apotre Jangala kati na Kigoma 8 na mboka na Barumbu. Ilaka ikoki mokonzi inspiration kuta na bokonzi likolo tonse Mungu na nguya na yo oye kumakata musali na yo ibile kuite pa na yo kokisa bilaka na yo to tatuli bonzambe na yo na kumbo na Yesu Kristo Nzambe na banzambe tolobi amen. Amen. Basante na nkolo bana Yesu Masia bana bota na Nzambe tem na biso to mama na likam na biso lelo ezalete lipamboli pona kutosa soki tokotosa mungongo na yawe Nzambe na biso Nzambe akilaki likolo na se akomimonisa kati na ngai na yo yoka liloba oyo Nzambe na Abraham na Isaka pe na Yakobo alinga taliso na buku esanto ebulisami ete yokoki kobila bikeko te moma oyo ya Satan abokaki malade na se na mokili Satan abali kochange ba stratégie ndenge nini ya kobungisa bana na Nzambe ndenge ya kopengwisa bana na Nzambe na nzela yango basante na nkolo landa liloba oyo ezokita na moto pe na nguya na kati na bitando na bino mike to na kati na bililingi nini yawe Nzambe alinga fungola yo na mukola lelo basante na nkolo yoka loba na Nzambe na tangi na buku esantu oyo ebulisami na mokanda ya Deutéronome chapitre 6 verset 14 à 15 kuna makomezo loba na biso nini na tangi na kombo na Yesu Kristo boko kakobila banzambe mususu te Nzambi na bato bajangi bino po ete yawe Nzambe na bino na kati na bino azali Nzambe na zuwa na kobatelaka na ntina ete nkele na yawe Nzambe na yo epelela yo te pe eboma yo te mpe elongola yo na mokili te. Amen. Aba yebisi biso ke yawe Nzambe na Abrahama Nzambe na Mose azali Nzambe na zuwa lokola azali Nzambe na zuwa ya lingete moto nyonso oyo andimeli Yesu Kristo kolo pe mobikisi na ye esengeli kotiaka Nzambe na yo liboso ya makambo nyonso basante na nkolo yo kolobe ete nga nalingi Nzambe soki yo kolinga Nzambe bana na Nzambe baponami na nkolo esengeli ozala na bolingo esengeli otika koyina esengeli otika kotuka esengeli olongwa makaka olongola kaka olongola zuwa ozala na mayele makanisi na yo kotalela Nzambe. Amen. Nzambe ya mibenge ete azali Nzambe na zuwa Nzambe na zuwa na tina nini aye komona ete na moma oyo mopepe ya malade eningisi mokili oyo bazobenga coronavirus ba mingi bapengwisami na basakoli ya lokuta na baprofete ya lokuta o nga nazwi kisi boye o kende kolala na sambetu kende kobeta shit na cimetière songolo nde malade ya corona ekozwa yo te o zwa suki eza na kati na Biblia nde coronavirus ekozwa yo te basante na nkolo Nzambe aza Nzambe na zuwa c'est le moment ya kofungola miso tozala kenge mutu azimbisa yo te mutu akosa yo te. Amen. Yango Nzambe alobeti azali Nzambe na zuwa ala azali Nzambe oyo akolingaka bato bakumisa ye
bato banetola ye bato batombola ye pamba te yenda koki na lokumu mpe na masanzoli ntango mosusu mopepe oyo ye mpo nzambe ayebi ke yo oza ya ye aye mpona kokorige yo mpona kotali soki nyonso ya mokili ekoleka kasi liloba na nzambe ekoleka jamais amen nyonso ekoleka liloba na nzambe ekoleka jamais ntango mosusu nzambe aye mpona kotalisa omwana na nzambe ke osala mabe oboma bato oyina bato okosela bato makambo eza na litomba moko te basante na nkolo ndimela yawe nzambe na bomoi nzambe akelaki likolo mpe mokili ya mimonisa kati na yo yango ayekoloba ete aza nzambe na zuwa kolanda bilandana na se na mokili te soki oyoki likambo ifo ozalaka na molimo ya discernement tuna banganga nzambe tuna bato batondisami na molimo na nzambe bakotalisa yo place nokoki kotya lokolo parce que soki otali malamu batinda kokende komela masuba na yo bongo yo koyebana kozala épargne te komela masuba ezali solution te amen ozokende komiboma lisusu nayebi mama moko bayaka nene eklesi na biso awa bamemaka ene eklesi moko quelque part baki komelisa mama na masuba basante na nkolo epesaka complication na bomoi na ye epesaka complication na vie na ye yango bana na nzambe basante na nkolo zala mayele moto azimbisa yo te moto akosa yo te mpo satana ye na se na moi abandi koluka nzela nini ya kozwa bana na nzambe abandi koluka nzela nini ya kozimbisa bana na nzambe yango kolo na bankolo bulobe na bana bato nzambe na nguya nyonso ye azali kolo na bilaka azali nzamba makambo minene aza na posa ete yomona nkembo na ye amen aye koloba na biso lisusu na buku esantu bulisami na kati na mukanda mosantu ya Deutéronome chapitre 7 bongo na kozwa verset 12 tina 16 na tangi na kombo na Yesu Kristo tozali kozwa liter na bukuse po toyeba na kozwa ntango ya kolandela yango parce que tozokota bozindo mpenza ete yawe nzambe amimonisa kati na bomo ya bana na nzambe obungisama na mopepe oyo te lokola mangombe ekangami yo bunga okoya na kati na motambo na satana te parce que satana alinga kokufa ye moko te amen eza mpe na bato mosusu na se na moi balinga kozika bango moko te balinga bakufa na bato alobi na biso na buku esantu ebulisami moto mokanda alobi na biso ete lipamboli mpona kotosa nzambe bino boyoka monoko oyo mpe bobatela yango mpe bosalela yango yawe nzambe na yo akobatela kondimana mpe bolingo oyo esimbaki ye ndaye epa na batata na yo ete akobatela yango akolinga yo mpe akopambola yo amen mpe akofulisa yo akopambola mpe bana na nzoto na yo mpe mbuma na elanga na yo masango na yo mpe mvinyo na yo mpe mafuta na yo mpe bana na bangombe na yo mpe bana na bampate na yo kati na mokili oyo esimbelaki ye batata na yo ndaye ete akopesa na yo yo kopambolama na koleka mabota nyonso mobali soki mwasi azangi kobota akozala kati na bino te mpe kati na bibwele na bino te yawe akolongola kobela nyonso na bino mpe malali mabe na Ejipito moko te oyo eyebaki bino ekokwela bino kasi akotya yango na se na makolo na bino amen bango nyonso bayini na yo bakobomama mpe mabota nyonso oyo yawe nzambe na yo akopesa na yo mpe akoyokela bango mawa te okosala banzambe na bango mpe te po ete yango ekozala motambo mpo na bino amen mopepe oyo eyebana na nzambe basante na nkolo yo longola kobanga kati na yo yango nzambe alobi ete lipamboli mpo na kotosa soki yo kotosa mongongo na yawe nzambe na yo lelo nzambe alobi ete akopambola yo akopambola mosala na yo akopambola bana na yo akopambola bibwele na yo mpe mobali soki mwasi azangi kobota akozala kati na bino te parce que bana nzambe alobi na biso ete bamosusu babebisami na maboko ya bato donc alongola zemi te asala mpe eloko moko te lelo kobota na ye ekangami me na kati na lipamboli mpo na kotosa soki yo kotosa mongongo na yawe nzambe na yo lelo bana na nzambe basante na nkolo eloko ekoleka nzambe na makasi liboso eza te
yango kola lobi na biso ete soki okotosa lelo nzambe akopambola yo, akopambola bana na nzoto na yo, akopambola bilanga na yo, akopambola mafuta na yo. Mama na likambo ezali ete tambola na matambe na nzambe, kozimbisama te, mutu akoyisa yo te, mutu akosa yo te. Amen. Ezana bamusu bakoyebi soki kendolala na cimetière bongo maladi ya corona ezwa yo te, kendolala na place boyo bongo corona ezwa yo te, basante na nkolo cimetière ekobikisa te. Nzambe asalaki liloba oyo ezoma na monoko na mungu na ye na ntongo ya lelo, naza koasiro ya solo ke soki ondimeli Yesu Kristo nkolo mpe mobikisi na yo, nga na ninga koloba lokola nkolo te, lokola peut-être lesu naza na kondima ya solo te, me nalobaka ete ndimela Yesu Kristo nkolo mpe mobikisi na yo. Basante na nkolo biso tobondela nzambe te kaka bato bayokaki tozobondela, biso tobondela tomona loboko na nzambe, tobondela tomona bikamo na nzambe. Ya lobi na biso tout est possible à celui qui croit. Na kati ya tout est possible likambo na eza pe kuna na kati. Longola makanisi na yo, longola mayele na yo, longola miso na yo na biloko na sela mukilo yo, vanité de vanité, nyonso ekoleka loba na nzambe ekoleka jamais. Amen. Yango basante na nkolo mutu azimbisa yo te po Satan azo changer ba stratégie. O yakanaka nga bino basinga na loketo po malade kota na libota na bino te. O bokata manzaka nyonso, manzaka eza mobimba ya moto. O bokata suki ya moto, o tchana kata bila suki eza mobimba ya moto. Do azali koluka po gagner ba âme na minute lokola yebiki prière eza ya kolemba, mais biso tolembi te, tozobondela kaka yawe nzambe na bomo oyo, nzambe munene pe nzambe makasi. Amen. Amen. Yango kuna bankolo mulimo na nzambe ezala likolo na yo, nzambe antoni sono epakolami na ye, bikamo na nzambe ezala kati na yo, yo mwana na nzambe nyonso za na sela mokili oyo ozala oza na kati na Congo, ozala na mboka mopaya, Satana alengola yo te, zala na discernement. Soko omoni likambo benga banganga nzambe lokola biso tokososolisa yo, ozwa suki eza na kati na Biblia omela, komela yango te. Diable azoloka stratégie nini oya koganye bana na nzambe pona kubungisa bango, pona kukitisa bango, pona kuzindisa bango. Amen. Amen. Yango basante na nkolo libota na masia tona lesengo pomba te nzamba za malamu. Yango lobi na biso te soki okotosa mongongo na yawe nzambe na olelo, mobali soki mwasi akozanga kobota kozala kati na bino te, nzamba akopambola yo, tosa mongongo na nzambe, kotosaka mongongo ya bandoki te, ya bato na se na mokili te, ya bamarabu te, ya bamazisien te, oyo bazali kochange bastratégie, bazoprofite na kati na mopepe oyo ye oyo eningisi mokili mpona kobongisa bana na nzambe ete bayebana kozwa kimia. Alleluya. Yango loba na nzambe lobi na biso lisusu na kati na mokanda ya Deutéronome kaka nazali na mokanda ya Deutéronome chapitre 18 bongo nazwi verset 9 à 14. Wana ekokoma yo na mokili oyo yawe nzambe na yo apesi na yo, okoyokela kobila misala na mbindo na mabota yango te. Amen. Amen. Nzambe alobi ya bateli yo, alobi okobila misala ya mbindo mabota banzambe na bango te, banzamba bikeko te. Wana komi banzambe ya bikeko, se koza suna confiance na nzambe te, zongisa confiance na yo e pa mokeli na yo oyo akelaki yo, oyo asalaki yo. Amen. Amen. Moto akozwa makati na bino te oyo akozikisa mwana mobali na ye to mwana mwasi na ye lokola mbeka to moto na nzongo to moto na kotalaka mioto mpona kosakola liboso. Amen. Amen. Alobi ete bamosusu bazali kozikisa bana na bango ya basi lokola ya mibali, bazali kolekisa bango mbeka po ete bazwa biloko na se na mokili oyo, po ete bazwa biloko na se na mokili oyo, kasi nzambe oyo akelaki likolo na se ayeko biso ete kosala yango te. Siko yo ozolekisa mwana na yo mbeka, ntango mosusu ntango yo olekisa mbeka bongo banani bakoya kolia misolo na yo. Amen. Kuna na likolo nzambe azozela yo, azozela yo. Alleluya. Amen. Alleluya. Amen. Abi okoki kosala yango te. To bato na kosakola yambo asakola prophétiser pona yo, il faut atala mioto na likolo, il faut asala ba tribute, il faut asala ba cérémonie, il faut mela nanu lokola mama moko ayebisaki gawa akendeke pa mosakoli moko na kitambo côté ya cimetière. Avant bana kosakola, il faut mela nanu koyi moko. Wana za mosakoli ya nzambe te basante nkolo. Mama lobi papa nazonga ki pona nini?
pour mosakola le bête na 25 démons. Parce que 25 démons pour na bimisa yango, il faut na pesa $250. Na $250 démon na démon aya bimisa ka na film. Tama bête maman na film ya liboso, maman sane chaka motema ya mibale, maman bandi ko wele la film na prophète wana. Amen. Ya yebisa biba démon ba makana film. Parce que film démon eza esprit. Esprit va kubimisa ka onde na losambo, onde na prière. Alléluia. Eza la kindoki ezali esprit. Esprit ya kindoki ba kubimisa na losambo. Na zela losambo nde kindoki ekobima. Ya omoni nzamba pesa biso likabo wana, kilo ata mutu aza na kindoki. Na kosambela kaka mutu ye moko abandi kotatola. Na kosambela kaka pe kindoki ekosila. La continue. Mobali na yoto mwana mwasi na yote lokola mbeka na moto na nzonga to moto na kotala mioto mpona kosakola liboso to moto na kosala kisi mpona kosakola. Alleluya. Amen. Nzamba lobi okoki kosala loba na nzambe na kati ya bakisi te. Yo zwa kisi ozimbisa make na zwi kisi mpona zwaka ba vision na zwi kisi mpona salaka miracle. Miracle eza na litomba moko te. Miracle ya solo ezali Masia Yesu oyo akelaki likolo na se. Babenga yo magicien nganga mais bakuto na kati na yango te. Mutu asambisaka bato ezali kaka Nzambe na Abrahama. Soko ndimi yango loba mena bien. Amen. To moto na kosala kisi po na kosakola liboso, to moto to nganga na kisi, to molengoli, to moto na kobianga milimo na cimetière. Alléluia. Amen. Oya kobianga ka milimo na ba cimetière, o na belela mulimo ya ndeko na kufa po ete ndeko na ko ya kolobela yo soko mone sika ya ndengo wana esengeli ozala mayele olongola makolone sika wana Nzambe na lola Nzambe munene Nzambe makasi ya kumimoni sakati na bomoi na yo. Amen. Amen. Po ete bato nyonso na kosala makambo oyo bazali mbindo na miso na Yawe. Pe Yawe Nzambe na yo azali kobimisa bango liboso na yo na ntina na misala na mbindo oyo. Amen. Amen. Bato bakosala makambo wana bazali mbindo na miso na Yawe Nzambe na biso. Bana na Nzambe basante na nkolo mupepe ya maboye ye, Satana lengola yo te, Satana zimbisa yo te, Satana koyisa yo te. Zala kaka molende na mabonde lokola balobi ke lisambo ezate kota na chambre na yo, belela Nzambe, benga mokambina ta na telefone akosambela Nzambe po na yo. Pamba te mokanda Isaya na chapitre 59 verset 1 à 5 alobi loboko na Yawe eza mokuse te po ete Nzambe azanga na kobikisa. Pe matwe neza okanga te po eza na koyoka. Oyo ekabolaka motu na Nzambe ezali kaka masumu. Oyo andimi yango alobi amena bien. Amen. Okozala nsembo liboso na Yawe Nzambe na yo po ete mabota oyo yo okolongola bazali koyoka bato na kokotala bilembo pona kosakola liboso mpe bato na nzonga kasi mpona yo Yawe Nzambe na yo andimi ete osala boye te. Amen. Ezala ba mususu ya mbasakola esengela tala bilembo neti ba mususu to bande komona kala pesa loboko na yo omone elembo oyo yo kozala boyo omone elembo oyo yo kosala bowana bakoti na kati ya ba science. Amen. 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 Ezala ba mususu balobaki awa na mikolo kala ezalaki na 1980 balobete fin du monde ekozala. Bana na Nzambe basante na nkolo mutu asimbisa te. Mukolo Yesu akoya mutu moko ayebi azali te. Eyebani mukolo te, eyebani pe ngonga te. Na oki ba mususu balobete na 2006 na 2006 na 2007 mukile kolimwa bakobeta bato bakashe na maboko ya 666 basante na ye pona kozimbisa yo kotia makanisi na yo kuna te tale kulusu na nkolo. Yo kaliloba ondenge Nzambe azoloba na biso abi ozali mutu akotala bilembo wana te. O bakotia bilembo bakobeta biso bakashe na kobeto bakashe ndenge bakosaki batukala o bato bazokende na kati ya DV loterie na États-Unis bazobeta bango kashe lelongi ya 666 yo mutu oza chance okende États-Unis na kati ya DV loterie est-ce que babeta o kashe biloko alokuta bana na Nzambe kozimbisama te zalaka na molimo ya discernement ya oloba na Nzambe lobete prophétie nyonso esengeli discernement ezala. Amen. Amen. Parce que ya kozimbisa pe ezali ya kokitisa bato pe ezali. Amen. Tika bana na Nzambe basante na nkolo o Yawe Nzambe na lola Nzambe munene Nzambe na Abrahama
nzambe na Isaka nzambe na Yakobo ya bongisi pona kolesa biso na mukolo ya lelo. Amen. Amen. Ka nzambe liloba oyo elanda bino nyonso epai bozali, elanda Gad Yangala, elanda Orneline Yangala, elanda Ize Ango Yangala, elanda Stevie Pena Stevie Yangala, elanda Nelly Yangala, Mami Yangala, Bebe Yangala, elanda Daniele Yangala, elandi Rabi Kadima, elandi Niclette Kadima epai ezali bino, elandi Nelly Yangala na molonga na epai ezali yo, libonde lyo elanda Julia Kimvidi kuna ezali yo na mboka na Canada, elanda mama na ngai mama Emily kuna ezali yo na Canada, elanda bino nyonso kuna epai bino boza na Canada pe baza na France lipambole elanda bino boko na Nzambe elanda kuna na États-Unis, elanda papa na nga Shai pe libota na ye mobimba Nzambe asala bino bikamwa, elanda Yannick koko papa na kondima, elanda papa na ngai André Kachunga na Belgique koko na kondima, elanda mama na ngai Micheline pe mama na ngai Élysée lipambole elanda bino nyonso bozali kuna, elanda mama Pichu na France, elanda mama Sonia na France, elanda bino nyonso natangi kombote lipambole elanda bino papa Dieu merci papa na kondima kuna na mboka na États-Unis, elanda yo pamba te nzambo ya kila kilikolo na se amoni te Satan aye kozimbisa bana na Nzambe, aye pona kokweyisa bana na Nzambe, elanda papa na ngai Michel e mobali ya mama Janete, elanda papa na ngai papa Denis Kasongo na libota na yo mobimba tikete message oyo ekomela bino, papa na ngai Tofla na mama molonga na ye mama Sandrine, elanda bino epai bozali, tika bénédiction elanda bino nyonso, Augustin Lizanga pe molonga na ye mama Mami, elanda papa na ngai Nyembo Clovis, elanda cameraman na biso DJ, elanda cameraman na biso mususu Herbi, elanda ye pe na molonga na ye, elanda Meshake efungola bino banzela na bino nyonso ke Satana abungisa moko na binote. Amen. Amen. Yango basante na nkolo libota na masia, elanda mama na ngai Kombe, oh na bosente mama na nga Sandra na Belgique, elanda yo pe mama na nga Sandra mususu Mundabi, ba Sandra nde baleke bele pe Sandra Mamwini do Sandra Mundabi, Sandra na Belgique, Sandra Mamwini do ba Sandrine bazali tellement ebele, elanda mama Marie na kati na boma mwasi ya pauvre papa Babi, elanda yo Marie taxi, elanda bino kuna epai bozatani, elanda bino kuna Nzambe na lola Nzambe akela kilikolo pe mokili lipambule elanda pe mumbu na ye apôtre Jean Ngala oyo asili kola panda ye ta kosala mokili kuno mokili kolima yango basante na nkolo tolemba na kobondela te. Amen. Amen. Yango prière na kopesa yo eza na kati na buku santo oyo ebulisami to peso psaume yambo yo bima na tongo salaka mingi psaume 23. Psaume 23 ezoloba na biso nini basante na nkolo. Psaume 23 ezoloba na biso Yahweh azali mobateli na ngai na kozanga eloko te. Amen. Azali kopemisa ngai kata matiti mobesu. Amen. Azali kokendisa ngai pamai na nkimia. Amen. Azali kobikisa molimo na ngai. Amen. Azali kotambolisa ngai na nzela na boyenge bene. Amen. Na tina na kombo na ye. Amen. Ata na tamboli na nzela na molili na kufa. Amen. Na kobanga mabete. Nzambo za na ngai elongo. Amen. Bango na yo nzetuno makasi. Amen. Ezali kobondisa ngai. Otandi mesa liboso na ngai. Amen. Na miso na bayi na ngai. Opakoli moto na ngai na mafuta pe kopo na ngai tondi ma solo malamu pe ngole ko kene na ngai mikolo nyonso na bomwe na ngai pe ngai na kofana na ndako na Yawe kino suka na mikolo na ngai yango ezali libondeli o na peso ya moto ya nguya yambo bima na tongo ezaka psaume moko obali ko banana 1 nango tina suka na yango ezali psaume 23. Amen. Ezali ko banana 1 tina 6. Amen, amen. Soko lingi kobima ezali bondeli ya kosala. Basante na nkolo soko lingi pe kolala. Okoki kozwa pe libondeli oyo psaume 91 ezali kolobela biso ke maladi mabe ekota na kati na libota na yo te. Psaume 91 ezoloba na biso nini bana na Nzambe basante na nkolo balingana na Yesu Masia bana libota na Nzambe. Psaume 91 ezoloba na biso nini.
Bana nzambe basante na nkolo psaume 91 lobinini. Balobi na biso na psaume 91 ko bana na verset 1 ti na 16 makomi lobi boyo. Oyo akofanda kaka tesika na kopemaka na oyo aleki likolo akopemaka na se na lilingi na ngoya nyonso. Amen. Nakoloba epa na yawe ete yo zali ebombelo na ngai mpe ndako na ngai makasi. Amen. Nzambe na ngai oyo akondima ngai. Amen. Nzambe akobikisa yo na monyama oyo ekobomaka ndeke mpe na maladi mabe lokola. Akozipa yo na sala na ye mpe okobombama na se na mapapu na ye. Solo na ye kozala ngoba mpe bombelo. Okobanga biloko na somo na butu te to banje kopumbwaka na moi te to maladi mabe te kotambolaka na ntango na molili to kobeta te oyo kobomaka na ntango na moi makasi kote kokoya pembeni na yo mpe koto zomi na loboko na mobali likambo yango nde koya penepene na yo te kasi okotala bobele na miso mpe yo komona kofuta epa na bato mabe. Nzambe oyo ozali ebombelo na ngai esili yo kozalisa oyo aleki likolo efandelo na yo mabe ekokoma epa na yo te maladi mabe ekokoma na ndako na yo te. Nzambe akolakisa banse na ntina na yo ete babatela yo na nzela na yo nyonso bakotombola na maboko na bango ete okotuta litambino na libanga te okotambola likolo na nkosi mpe etupa okonyata nkosi mpe nyoka nakobikisa ye mpo ete azali kolinga ngai nakotombola likolo mpo ete ayebi nkombo na ngai akobianga ngai mpe nakozongisela ye ngai nakozala na ye kati na pasi nakobikisa ye mpe nakokomisa ye nakotondisa na mikolo mingi mpe nakomonisa ye kobikisa na ngai wana yawe nzambe moto alobi liloba oyo po ete maladi mabe ekota na kati na libota na yo te na ndako na yo te. Amen. Aye kopesa biso lisusu psaume 54 ezali protection, vraiment protection ya makasi ete nzambe na nguya nyonso abatela yo mpe libota na yo. 54 lobi nini? Nzambe bikisanga na kombo na yo pe longisanga na nguya na yo nzambe yoka libondeli na ngai pe chalito na yo epai na maloba na monoko na ngai po ete bapaya bazali kotelemela ngai pe bato na makasi balingi kobebisa bomoi na ngai po bakotalaka nzambe liboso na bango te. Tala nzambe azali mosungi na ngai kola azali mosungi na molimo na ngai akozongisa bai na ngai mabe boma bango na sembo na yo nakopesa yo likabo na motema malamu yawe nakotonda nkombo na yo mpo ete ezali malamu nzambe osikolinga na pasi nyonso mpe miso na ngai esepeli kotala bai na ngai wana ezali psaume 54 ezali protection mpo na kochasse esprit de mort. Toza na de psaume me nakotangela yo moko tozalaka na psaume 61 mpe na psaume 88 kochasse esprit de mort. Psaume 60 ezoloba na biso nini? Elobi boye nzambe yoka kolela na ngai tia matoi na kobondela na ngai longwa na suka na mokili kobianga ngai yo wana kosenza motema na ngai kambanga kino libanga makasi oyo elekinga na likolo po ete yo ozali ekimelo na ngai ndako molai makasi liboso na bayini tika nafanda na hema no libela nakima kino ebombelo na se na mapapu na yo po ete nzambe oyoki ndai na ngai opesi libelo po bakotusaka kombo na yo bakisa mikolo mingi na bomoi na mokonzi mokonzi bazolo belawe ezali ngai nayo. Amen. Nzambe abakisa mikolo mingi na bomoi na mokonzi ezali ngai nayo tika ete bilanga na yo bezala kino libota na libota ikofanda kaliboso na nzambe libela ete boboto opesa mbo ebatela ye ngana kwa bilo nzembo libela mpe mikonyonso kokisaka ndai na ngai. Alleluya. Kimbo na yawe na mwana Yesu Masia na molimo mosantu oyo eza na mitema na biso mpo na seko. Amen. Tobondeli nzambe. Merci Corona Kimia, Nzambo Kilaki Likolo pe mokili. Elike konime to kili bondeli na mumbu na yo pe litea oyo ebotambuma kat na moko oya yoki yango, oya landi yango, oya simbi yango, atatu la munene na yo. Oza nzambe munene pe nzambe makasi, yo lobaka na basakoli no basili kolapa ndaye ete bakosalela yo kino mokili kolima. Ilaka ikoki nkolo ngana silaki kondima kinga na kubila ona kosalela yo kino mokili kolima. Pambola bana na yo. Pambola Ecclesia Santo lisanga na basanto bandimi nyonso bakolanda liloba oyo kolo na bankolo bazwa solution na problème na bango babotaka te babota o makambo ekangama efungwama o makambo elala elamuka o ekufa na bomo ya moto esekwa na kombo na Yesu Kristo mokonza bakonzi nzama makambo minene tolobi amen. Soko zali na mutuna ya kutuna obengi biso na numero na biso yango wana ezali 089 66 78
974. Soko za na mutuna ya kutuna to za na busenga libondeli wata za musika to kobondela nzambe pona yo. Bizwa vraiment ta 2 minutes ya pamba na telefone baby sa crazy wana ikozala ya pamba te okozoyanu. Bondeni to beba ke nzamba sala ka singeli to mona bilembo ke nzambe azosala, nzambe azobiksa, nzambe azokangola, nzambe azofungola, nzambe azomatsa, nzambe azotombola. Pe na tombeli bandeko nyonso o babetaki deve loterie bon voyage ezana konimaki nzamba kopesa bayike visa pe nzela elonga na kombo na Yesu biso nzambe apotre Jangala, nzambe munene oyo mibengaki nzambe na Abrahama, nzambe na Isaka, nzambe na Yakobo nde tolobi amen. Amen. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Nzambe abelisa bino.